bana nzambe ezali awa. Mbote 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 balingami ya bana na nzambe bokelami bongo na Dieu créateur oyo asali biloko nyonso bizali e bizali sami lelo ezali mokolo na bino mbote na bino lisusu mabota na nzambe bopambwama pai bozali kimia bozali bongo na 4 na chaîne na bino ya télévision oyo bolingaka mingi Aziza Pembele TV. Aziza Pembele TV. Molingami na yebi yo nano s'abonner te. Pe sou s'abonner tikate nkola pambola yo mutu nano s'abonner te. Luka o s'abonner okoma membre na 4 na chaîne na bino ya télévision. Ezali makambo ebele te kaka esika wana tsoko timu sapi esika wana pe baso bakomi s'abonner okomi membre. Ezali gratuit ofele esenga ke lokote seulement soko komi membre possibilité ezali bamate ya nyos tu makambo nyonso bandeko ya awa okozala déjà au courant okozala en contact na wo na bongo bomesano bosana te mate ya nyonso toza koteya salaka mosala oyo kopartage kokabolela bato kokabolela bandeko yo komona ke moto na kokabolela peut-être akotala na ye te moyebi te un jour akozala touché continuer kosala mosala na yo bolembi na commentaire ezomonana te j'aime ezomonana te j'aime esengaka très important na 4 na chaîne na biso bamonaka j'aime po bakomona te bozosepela na émission na bino bozosepela na 4 na chaîne na bino na commentaire s'il vous plaît j'aime bobosanaka te balinga bia bana na nzambe ezali ngai bongo molinga bina bino nde faire le prophète Pembele Aziza nzambe mokeli nzambe na nguya atinda ngali poso na bino pona kosolola makambo oyo etali ya divinité lingolo bate makambo ya molimo makambo oyo etali nzambe oyo biso toyebaka te me yende arevela biso po toyeba ndenge toza kotambola na kati na mokili oyo na bomesano wana po tokota na bavi sujet tobondelaka pona yo mutu oza na kati hôpital ozobela oza na prison okweli matanga oza na mosala oza na voyage oza na kelasi olali pongi esika nyonso yo ozali tika te libondeli oyo ekomela yo ndima te nzambe na ngoya soki ozali na likama to likambo nini ozalaki nango soki ozalaki na esengo tika te kumbama soki ozali na problème ya wakota likambo na yo tozobondela ngai na yo kolo na ngai yo babengi yo Dieu créateur yo kelaki likolo pe na se biloko nyonso esalemi na maboko na yo mabele tozotambola ezali ya yo mopepe ezali ya yo moto ezali ya yo mai ezali ya yo kumbama changelama netolama po tozali malamu mokonzi na moni likambo nakoki koloba te na nyonso oyo soki nasengi makambo ebelebele nakobima mopakano pe nakobima lokola moto aza na kodima te kasi nayebi te yo mokonzi misu na yo ezotala mokili mobimba pe makanisi na yo ezosonde mitema ya moko na moko tala esika bana no bazali esika moko na moko azali ozomona apesi bampate na yo na maboko na yo obatela bango esika bazali tika te pai bazali bazala bango te me yo nde ozala mokengeli na bango tambola na bango partout na kati na bandako na bango esika bazali sopela bango nde puissance na yo ya Saint-Esprit etambola na bango elongo eya butu eya moi résultat nyonso ezala kaka yo nde moto pesa na nyonso kotika bana na yo te napesi direko na maboko na yo tika tobatela yango ebandeli mpe suka nango nalobi mponko ete yo latanga mpe loko bakolataka elamba ezala ngai te na inspiration euta na yo na pamboli kombo na mpe nalobi bongo amen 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 balingami ya bana na nzambe balingami ya bana na nzambe mateya na biso ya koteya mpona direct ya lelo ezali na 4 na mokanda ya Ephésiens chapitre 6 verset 12 à 13 oyo babengi na lingala baefese nde tokopartage lelo oyo ngai na bino masolo molimo na 4 na mateya ya mokola lelo nabomesano nakotanga makomi
potemoko na moko ayoka natangi makomi. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et de tenir ferme après avoir tout surmonté. Balingami na kotanga makomi sika na mokanda ya Lingala. Natangi. Pambate. Biso. Tumbundaka na batote. Kasi na milimo oyo babengaka bakonzi ya likolo na se. Nzokande. Yango ezali kaka bakonzi ya mokili oyo ya molili. Tobundaka na milimo mabe oyo etambolaka bipai yonso lokola mipepe. Yango wana bokamata bibundeli nyonso oyo Nzambe apesaka. Bongo tango mokolo ya mabe ekoya, banguna na biso bakoka kokweyisa biso te. Kasi bokobunda ti na suka pe bokopika kaka pende. Maloba na Nzambe na mokola lelo epai na bino. Balingami, thème ya mateya na biso. Quelle stratégie, libre ou esclave? Tomi lengela kimia to boumbu. Tomi lengela kimia to boumbu. Yango boyoki. Quelle stratégie, libre ou esclave? Tomi lengela kimia to boumbu. Balingami ya bana na Nzambe, balingami ya bana na Nzambe. Frères et sœurs, serviteurs de Dieu, toutes sortes de serviteurs. Frères et sœurs, bande konangai, nazo senga penza na kati na mateya mokola lelo. Nazo senga kati na yo olata mayele. Ozala inspiré. Okota penza na kati na mateya oyo mobimba. Olanda ngo avec précision. Pe na kati na yo. O raisonner. O poussa makanisi likolo. Pote mateya ezotema ezali bomo ya yo. Pe ya bato ebele. Po boyoki tem. Ezali sekite. Ezali sekite. Balingami. Bolandaki ba mateya pe bolanda ba mateya oye tikalaki mususu bolandaka wana bo repetaka bolandaka yango. Bolandaka yango pe bo partageaka na bato. Bo aimer. Me mateya lelo nazo senga na yo ndeko ozala penza disposé. Ko zape te ndengo lungwa wana. Pe kabola mateya oyo yambo na banda koteya. Boko mona ngai lokola liboma. Boko mona ngai neti mayele sili. Boko zonga ba qualification nyonso. Boko loba o nyonso boko loba. Ndenge nini akomi ko raisonner boye. Ndenge nini akomi kansa boye. Liboma pe tamusa bimisa likambo moko. Mutu pe ya mayele tamusa pe abimisa likambo moko. Zoba zala na ye, muta mayele pe zala na ye. Boko se poser ba question lelo. Nazolo bana data lelo. Boyebi lelo ne tozali awa. Lelo tozali le 31 octobre. Dimanche. Le 31 octobre 2021. Bokanga date oyo. Maloba oyo kobima kati nanga boko mona lokola. Ba miso ba benga pengwi. Moto sa changer. Moto akomo ko sambela nani. Akoti wapi. Akomi wapi boko zwa ba misusu o bazana mayele te. Bakoluka ba tia ba qualification. Mais bon noter data alléluia. Un prophète quand il parle, faut prêter attention. Mikolekoya na bandeli. Mikolekoya mateya oya lelo. Bokomi lo belango. Ah certainement. Ndeko na bane ko aviser biso. Ndeko na prophète ale aibisaki biso prophète pembele biso biso.
mais makambo yango to mona ki encore des tazo sala ba blague bana na nzambe ezali makambo ya milimo na bato blague ezalaka te et yali vie ya bato blague ezalaka te yango wana boyoki mateya na kota na kati na vive sujet thème ya mateya elobi quelle stratégie libre ou esclave tomilengela kimia to boumbu déjà mon stratégie elingi koloba nini mon stratégie elingi koloba ke bato oyo bacoordonne baaction na bango soit action militaire politique économique morale bazolinga basala eloko moko me bacoordonne fo bayeba stratégie likambo nini eyo bako kosala yango. Alors biti ya stratégie elingi koloba nini ezali kodiriger, coordonner pour aboutir na eloko moko, pour bakomesama na eloko moko boye, pour balongisama na kati na eloko moko. Mais pourquoi stratégie? Pour ne quoi avancer, pour bayeba esika ni tozo kende makamuni ni to sala yango babenga mon stratégie. Donc siko awa biso toza bana na nzambe tozo lo bato bana na nzambe to bondelaka mais bana na nzambe il y a des soucis. Nazali prophète oyo na sakoli makambo mingi na makambo yaki na kati na mokili ba maladi oyo babengi COVID-19 soki bolandi na sakola ki makambo ebele bana na nzambe na kosakola na ngai nazali koyebisa bino esengi tosala nini ya liboso avant maladi yango ya toyebaki te mais nkolo ayebisaki nga na sakolaki bino ke maladi moko za koya soko kebi te tokoperdre bato ebele bakokufa etombaki mpe ndenge wana bato bakufaki mais nkolo atikaka bana na ye te apesaki ngai mayele nini tokoki kosala na mabondeli napesaka moko na moko babondelaki bato ebele babondelaki ti molimo na nzambe ekoyebisa lisusu à travers karanga eza koya maladi moko eza koya po akoappuye lisusu maladi oyo bozoyoka ba COVID-19 po te esala badega koleka bavariant yeye aye kopesa biso mabondeli siko mpona tolite yango moko na moko azwaki yango bosana yango so bolandi na kati na bachaîne na bino bokomona toyei kokóma sikoyo likambo etali mangwele oyo babengi bavaccin bato bazoyi basusu ndenge kosala te na kobanga nkolo kaka oyo apesaki bino aza koloba nzambe alobaka nzambe asalaka mais eza nde biso bato tozobosana ke nkolo azoloba toza toujours biso bayindo toza bato mingi na badistraction toza toujours distrait na yaki naye koyebisa bino makambo nini tokoki kosala avant ozwa vaccin napekisaki vaccin te nalobi te ke moto azwa vaccin te nazalaki contre nango te mais naye kopesa formule nini tokoki kosala moko na moko boyebi yango bana na nzambe bino bomoni bosali me nga écoutez nga problème na kati na chaîne na bino bomonaki moment chaîne na bino eloko ezoleka te bablokaki chaîne na bino ya télévision oyo aziza pembele TV bablokaki yango mpona nini ndenge molimo na nzambe elataki ngai napesa bino mayele ndenge ndi bokoki kosala so olingi ozwa vaccin to olingi osala nini napekisaki vaccin te mais po te esala mabe te esala nini balandaka chaîne oyo malgré nazoteya na lingala mais bakoma kolanda bayebi baoto bango balandelaka de près bayebaki mpona bango ezalaki lokola te nazoteka plan bomonaki eperse fulu bato baza ebele bato bazokende ebele makambo eza nango wana te mais pai kaka ya mokie malobo elobamaki wana quelque personne obino bozwaki makambo wana nzambe asalelaki bino baza kosala bayebaki ke soki bato ebele bacomprendre makambo oyo ekolembisa baplan na bango baza nango ekolembisa yango bayebaki me moto oyo nani apesi mayele oyo mais eza makambo na nzambe me ngai nasibir mosusu nakoloba te parce que boyebi te mpona nini parce que makambo na nzambe plan ebimaki nayebisaki bino nabombaki te pourquoi
Na lobaki bien, na ko sango na libota nanga quelque batu, mais na ye nango na réseaux sociaux na tela bino pote souci ya batu. Ba biso yo tozomona na awa to signer que to banda ko loba po bato babika, mais o tozo subir o nga na zo subir, bo ibite bandeko. Mboka oyo bango mo ba yibi makambo nyonso tout ça la ka Holanda partout. Ya bo monaki ke bozomona eloko lekite eloko mo za ko lekate ba bloquer tout. Même que tout tu l'as communiqué à Pamba que non chaîne les arbres té le côté. Tu mener banquette, n'est pas mener banquette, tu comprendre que bangonde ba se pelité à partir de kaka besoin de information là. Mais ba longo le répéter etikali balinga bia bana nzambe. Yango nazo senga na yo ndeko. Faites attention à toi. Molimo na nzambe le baka na katne sika oyo. Naza mutu. Mais mon libre na nzamba lobaka na koloba iloko moko na mona te nga banda COVID-19 bandaki bato babondelaki balandaki à la lettre makambo nzamba salaki ke mutu moko azomsaki molimo maladi wana ezuye memi na kufa te na mona te ate joki mais baza viva ba otambola to kufa to boyili wate to kufa mais ya satana te Satan comme ma besoin na kat na mrima na été nzamba batelaki pe le bazo batela ba oyo bazu ba vaccin na bango pe bazu ba vaccin ba sali ndenge lo bagi so ba lobi tabazo ba sa ba dose pona ni bazo mona ke makambo ba sali na bazo to bazo simbate e ba komi siko tozo kende ke na ba dose to yebite so to koma sur la combien sur faut combien de vaccins ba kozwa mais bo sala kaka de kambona bandela ka formule wa tango ni okezwa bandela ka nzambe na nguya ayibi. Et ça, c'était vrai. Message haut. On a ça la commentaire, na banti, bon comprendre. Balinga bien bananzambe. Quelle stratégie? Bozomona, mateya ekolo bate, tozako lité. Non. Na bato boto mona mona. Oto nani to lité na milimo ya butu, na milimo ya batu. Na ba esprit méchant. Yango ndezo bunde sabiso balinga mie bana nzambe na kati na vie ya bato toza na guerre économique batala économie oyo bato basala pour l'économie et y a la guerre o babenga guerre psychologique pe ezana guerre o babenga guerre spirituelle. Soko longi na spiritualité makambo molili oya molili okomona te okolonga te pe bako beta yo pe bako sala o bango balingi ndenge biso tozali awa to longi sami biso na spiritualité malgré to ko bondela balinga mi bana nzambe ngai frère na bino liboso na bino na roba na bino lelo na sali bilan izanini plus de 30 ans siko naza serviteur de Dieu on a servi les nzambe tango molai ba o na sala na bango misala na nzambe bayebi ninyo to tambola ba gente lala bangomba so ba makamoni to sala mais na oyo être humain. Et c'est le comme na moment moko o sala ka bilan olobaka na o nyos na sali et pe senga nini siko na sala nini na zui bana na nzambe muto azama yele te akomona bokomenzi na nzambe te po nzambe apesa biso mayele to réfléchir to yeba zoba so za zoba okukufa na bozoba pe nzambe apinir yo na bozoba na yo nazo senga na yo serviteur de Dieu. Nazo senga yo na frère. Nazo senga yo na sœur. Ovanda. Surtout biso ba indo. Ba Congolais ya Brazzaville. Bangolaise. Bangolais. Ba Congolais ya Kinshasa. Ba Ivoirien. Ba Camerounais. Ba Gabonais. Ba Centrafricain. Afrique mobimba. Biso ba tokenda ko sambelaka. Biso ba tokenda na église. Jour et nuit, to sambelaka. To banda ko sambela.
bandako na biso nyonso na quartier nyonso toza na l'église de réveil. Toza na bandako nzamba ndenge na ndenge. To gêner, to kende bangomba, to sala o to ko sala ko yembela nzambe. To sali o to ko sala mais bato bazo payer le pot cassé na le prix kaka biso bayindo. Bato bazo nyokoma biso. Bato bazo kufa mingi koleka biso. Bato bazangi biso. Tozo poso mondele. Dimanche soke koki bangwana to samedi, vendredi kutu. Bake ba loisir, bake ba campagne, bake ba piscine. Dimanche bangwana bake na ba terrain à jeu, bake na ba restaurant, bake na ba bar, bake na ba terrain football. Biso ba indonde dimanche to koki to zu ba biblia, to mimi ba bible, to kende na ndako nzambe. Mais tango to kozonga biso ba duti prière bato bazo oyo bazo nyokoma bazo yoka pasi nini biso ba duti na prière. Bato ba kenda ki nini bazo mener vie na bango bien, problème ezate. Malgré problème ezala mais il y a biso kolela na biso eleki koleka. Alors ce qui osa molinga mi ya solo sali bilan te. On comprend les totalité tozo kende kaka bana na nzambe. Moi je dis non. Non. Toko kende kaka qui boudi parce que to bonde la kaka to bondeli résultat ni ne pesi biso résultat ni ne tuzui. Il y a un moment yo moto foiba nazo kende wapi na wuti wapi nazo kende wapi. Ce qui est moto, ce qui est analyse na yote. Ici, l'homme noir, biso ba yindo, toi na problème moko, toi avance ça comme makanisi na biso musika te. Makanisi na biso eza nase, eza bloqué. Bible est levé na biso na 1 Corinthiens chapitre 2 verset 10. Et l'esprit sonde tout, même la profondeur de Dieu. Même la profondeur de Dieu. Donc, toko senga, même toko kundula oezana kati na nzambe, ba profondeur ya nzambe. Bino mo boloba ba dimension likolo, toloba ka koloba. Mais lelo yo mutu mundu soko alinga avancer ma kanisi na ya akota na profondeur. Yo comme nzambe yo ngo sakana mayele na nzambe yo mais nzambe apesa biso mayele pour l'année tout réfléchir tout raisonner tout pousser ma kanisi na biso musika mais mondele azo sala ngo azo pousser musika a okende azo fleurir balingami. Quelle stratégie na uti komona mamona kimikolo uti koleka ba président ya Europe, ba président ya monde. Ba lebi faut changer stratégie. Et na président moko na mboko ngana vana na France, yé pa lebi bazo lo baka faut changer stratégie. Na pesi bino stratégie linko lo banini. Ba coordonner makambo na bango. Et ya na politique, et ya na religion, et ya ba changer stratégie. Pour na nini bazo mona danger moko boye. Na kat na danger wana faut ba milenge na bayeba ndenge nini to ko sa pote danger oyo to échapper to bimanango. À part président na iko mona ba religieux bango moko ba religieux na moni ba be ba sango na bango moko bazo baka photo changer stratégie bango pe ba komi ko kote na ba continent bango po komi ko mona danger. Bazo préparer stratégie ndenge to sa chinote to ko perdre Europe chinote to ko perdre bamboka na biso po to zomona danger zakoya likamumo zakoya siko stratégie ngo bango bazo préparer stratégie ngo zali nini yo moto mundi suko zo vanda ozo kendeka ko sambela mais sans stratégie. Donc ma prière to bondel kato bondel to bondel mais tozo mona rien venir kaka ba pasi kaka minyoko kama kambozo continuer. Alors ce que to continuer ndengwana bana nzambe to kotika la kaka babumbu yango oyoki stratégie. Quelle stratégie? Libre aux esclaves.
bolingi bozala nini, bozala libre, to bozala basclave. Pour déjà tout ça basclave, malgré to kenda ba prière, malgré to bonde laka, malgré to priaka, mais tout ça déjà basclave. Dit-on-le. Parce que le comme on ressent la kat namboka na yo. Oya boye boza gouverner na bato mususu. Bato mususu bato tinda bato commander bino. Bana nzambe suko tolingi to yeba nani yango diabolo. Nani yango Satan. Nani yango moyini. Baningami moyini aza mutu mususu te, moyini azali mutu oyo zo mona ozo vivre. Bon, tika likambo moyini Satan za spriti ezali mutu oyo zo vivre na ye yende aza Satan na yo yende akoko salo mabe yende mutu aza capable à détruire yo nde Satan nde yewana tozana Satana ngo boyebi ye mais bozo ko ignorer yende vrai Satan. Beaucoup tout n'a même prophète à côté, mais il est à l'ingaloba. Les Camerounais jouent, et là les Camerounais jouent, mais ali na poussé maillé les nangai au nzamba pesingai na bondeli na koti pe ba profondeur pour na yeba. O nzamba zo sosoli sangai. Na lingi bino pe boza la connecter pe bo sosola lokola ngai. Toko kende musika, toko nyoko makate. Que avant ouzwa quelque chose, faut kaka au bondela. Soko bondeli toko zoate, et ça la raté. Mais bango pour ce monde bazo joie sans que ba bon état jouer logo yo lingo joie visa o lingo joie visa pour ya pototo kende wa pour que la Côte d'Ivoire faut compte agent de prière bango so akena ambassade a suffisant na yaki biso faut que nous lala bango giba soyo makamane mais pourquoi bozoa ka bosala ba agent de prière te pour kende ba Kivu o kende ba mabor ton bino kuna ko kende na Palanka ton nini mais soko lingo voyager donc kaka pose loko faut prière. Mais prière mokete. Bangomba. Il y a un problème. Il y a un problème. Nous ne pouvons plus. Ngai prophète non. Non. Toko continuer boité. Toko continuer boité. Non. Il y a un moment. Ba âge n'a pas fait pour ça. Ma cancer n'a pas fait pour ça. Sagesse pas fait pour ça. Bana nanzambe ina lo ba iloko boye. Et ça ba kambi ba chef spirituel et religieuse ba guida biso mabe ba teya ki biso mabe o ba sekle ba église ba miso mingi ba miso ba mi kufile en avance na ba nti kutu ba kufeke avant pour ba yibi dégâts ça ko ya na dégâts wana to mi kufile biso pour ce que yibi ebe be la bango ba église mi nendo bo yibi na Congo ba to na ba conduire biso na be rare. Il y a besoin de mboka soki ba mboka loko ba Congo zo vancité ezali ba église Afrique so zo vancité ezali ba église et photo lo bango ezali ba église je fais partie parce que na zamu mais na lobi ki ngada bimi na bezo ba wana photo ba tokote ya bandimi nini to la sa bandimi nzala nini bandimi ba bika parce que biso batozo memba batupu to memba tupu mabe batata o batikele biso l'église bati biso mobulu tala l'église mobulu bato bazo boye la l'église ba miso to kotiza na carte de l'église pour to tongi église boyo kana to tongi église biso chaque dimanche toujours dans makabo pour to tongi église mo na motazo ya pa le kabo mais moko l'église lobi akufi et comme église ya bana na yi bakomi ko wela bakomi ko wela non nous devons dire non c'est un bien de l'état. Parce que biso nous to contribuer d'autres là dans l'état et cause ya bangote au moins peut être to kolobé le côté ba yuma ba mbendre boto pas kolobate mais c'est un droit bana na biso pe ba tali ko o sali na église wana banda bana no ba bote pe ba koli wana o sali makambe belé mais lobi na ngoku do yo pour que reconnaître ba droit na yoté ba tcholi banda et comme il y a 2 personnes 3 personnes non to comment à l'état fa récupérer yango lo ba non. Oh, il va bien l'État. Mais bien l'État. Ce que un jour, l'église, on est beaucoup, il faut tabo pito, tabo école. Faut pas se mettre droit na non. Comment? Non. Là, je vous dis, partagez dans Matthéo, partagez dans Kablanan. Naza déchaîné, na souffrance, na déchaîné, na colère, naza animé na colère, naza animé na ba passion, oyo biso to sako yoka. Et puis toujours faire souffrir bandimi. Et puis toujours faire souffrir Batou.
biso moko to faire so puis biso moko to la tomaye to so ibate to kende wapi to kende na libundu to boyi ba jeune de prière to boyi ko bonne mais c'est trop ils ont pas ça résultat le quoi les résultats changeons les stratégies badmindele bazo changer ba stratégie na bon ba longa et stratégie na bon jo kende ba longa bazo continuer ko gagner biso to ko reculer attends les loyo ba mboka na biso zo na que bana bazo vana na mabele na siècle ya lelo tout le monde est normal pour la dini mais église et c'est il te ya ba to ba ba tourna na bango ba saba nani pour la dini ba pasteur ba prophète ba biso nyos tout to sangani mais toujours batté et le koni to côté mutna mutazo ko intérêt na ye toujours condamné ka ba politicien to connaît ba politicien mais nous aussi ce qu'on monnaie le comment ça contre faveur ya église non au télébé on peut yo lingi kaka yo dondwa mais non pourquoi to ko partager to be sabato pour bato ba joka ke loko ba ngomba bato ba to ba ngomba bato ba to mata bokina ngomba yo so mona ok ko bonde la prière bokina ngomba bo bonde la prière bo bonde na problème moko boy lobi na boyi problème ngo et sili deuxième semaine après problème ngo zongi les sous atabino moko diable bobengani diable ngo kia bo communauté une semaine 3 semaines diable ngo zongi les sous kaka ko prophétiser diable a côté na carte d'église bobengani bokoti ba prière ba jeune semaine wo ya diable zongi les sous non c'est une aventure tout ça aventure ou des aventures. Non, on ne peut pas continuer. Ce que les anabatou, bazo les élever voter. Nazo citer ma serviteur de Dieu, nazo ko citer bino, s'il vous plaît. O penza ba lingi nzambe. To changer na mateya. To changer ndeli to ko la sabana na nzambe. Munela zo kene musala zo sala. Azo travailler na mboka na yo mona yo vani na poto tena na quartier na bino. Tous les jours ils ont changé. Bazo changer ba immeuble, ba changer ba biso toujours reculer. Ce qui muta salite ko lia neni. Malgré ma prière, na biso ya monte zo les abiso te. Eza musala. Faut te ya bato to la sabato. Qui non, faut travailler. Faut que nous sala, faut sala boyer. Et là makambe belé to ko la ça. Mais pourquoi tozo mema et le ko biso to ko mema te? Qui est vraiment le diable? Nani yango penza diable o to baka diable. Ozo ni ko la biso nani yango? Parce que mutu azaka supérieur ya diable. Même na ennemi. Parce que mutu on a pouvoir on a ma potentialité on samba chakat na yo mais ba nzambe ozo ni comment bozo se poser question diable azanani sika ya on azo senga mayele la tayo oye basiko diable azanani oye basiko diable oyo todo ba satana esprit malin munguna ala takana nzoto muta koma ka mutu mutazo nyoko na bisa mutu mutu pona oye basiko mayele latayo banani oyo bacha esclavagisme to koma ba esclave ba koma ba esclave ba tekaka bato banani pesa réponse banani oyo bakamata baboma ba indien bakotili mboka bato ba indien babomi ba indien ba oni to basili banani oyo bakende kobotela Australie ba bushman bango nyos tout pour koboma banani oyo bakotsa terrorisme na kati na mokili nani aboma pe oyo akanga Simon Kimbangu nani akanga Simon Kimbangu nani akanga ye pe nani mutaboma ye banani oyo bakanga Lumumba pe baboma ye sikato ya penza na oya monene banani oyo bakangaki oyo babengaka oyo bazobenga kombo Jésus Christ biso benga Yesu pe oyo babomaki babakaki na ekulusu banani eza yo banani oyo bainstauraki elikambo babengi apartheid banani oyo bazosala babombe nucléaire pe minduki mokili mobimba ebomaka bato oyo bazotya baguerre partout banani eza yo
Ezayo. Nani oyo bazo commander monde. G7. G7 ezali organisation moko ba président nyos tu ya monde basanganaka. Oso mona mutu monde kuna nakati. Banani bazo commander économie ya monde entier. Banani oyo bachaki malaria oyo Ebola. Banani oyo bakotisa ba maladie ya sida na kati na mokili. Pe banani oyo ba créer COVID-19. Banani oyo basali organisation ya santé pour équiper ba santé na biso. Pe banani oyo basali espionnage ba créer espionnage pour espionner batou na mokili. Ba CIA, ba KGB, ba nini, ba Scotland Yard ou Angleterre, ba nani. Banani oyo bazo commander mokili monde bazo diriger monde banani oyo bazo tshela biso ba président na kati na Afrique ezayo sika yo zo tuna diable zo tuna wapi mais diable yewe na mutacha asali makambo na nyoso tuti diable yende batuana ngala kotanga te mayele na yo lobake banani batuana bangonde ba diable malgré vos vivants na bango, malgré vos gens bango, mais il y a ba diable bangwana. Diable aza muto muso teka muto zo vivre na ye, muto yo zo mona. Bangwana. Diable ni yo zo luka. Mais diable yi wanati. Bangwana nde bango nde bato zo sala oyo bango balingi. Oyo bango balingi bako sala. O ba ngba ba décider yango ba ko sala o ba ni ba sala bino ba sali sika réfléchir mais si ko yo nyonso ba ngba to ba sala kango ya yo mutu mwindu problème na yo awa ezali wapi mais biso to koma ko bondela pona masumo bango ba salaka makambo bango ba salaka biso siko photo priya ka pona tina na bango photo senga ka bolimbisi bango ba babumi Jésus Christ mais bango ba bazo senga biso to senga bolimbisi ndenge to bomaki Yesu est biso ba bomaki bango to bomaki Yesu yom to bomaki Yesu yom to bomaki yom to bakaki ne kulus bango nde ba babaki ne kulus mais biso siko to ndima charge wana to senga bolimbisi ndenge to bakaki ne kulus yo mto bakaki ne kulus nous on vend de l'affaire talanga nano yo mto modi yo congolais à Brazzaville tanga kufaka yo zalaka oyebi makambango siko likamna yo za wapi bo siko problème yate siko to ndimi biso to ndimi masumu wana bango ba basali yango biso to ndimi yango mais pourquoi biso ba toujours souffrir pourquoi siko pas kaka biso to sali le côté biso ba to bomaka bato biso ba to tshaba président mokili biso tout na ba guerre na mokili non bango ba to tina ba guerre bango ba za bien c'est un problème baso sale belé masumu baso boma baso sale belé bango vina bango za bien ba otambola bien na mokili mais biso ba toujours souffrir ba tina biso ba maladie to koma ba cobaye biloko mabe ko tindela biso ba kisa mabe ko tindela biso poto si la kana mokili mais biso to zo bondela kaka to bondela poto zo ngolu to so senga boli biso nzamba yokela biso mawa o nzamba ko yokela biso mabe to sala mabe mais mabe o bango bazo sala na o ya biso to sala e kokani il y a un moment faut poser les questions l'esprit sonde même le profondeur de Dieu faut qu'on sonde l'écriture faut qu'on sonde ko kota na kati to zo bondela to prier sans stratégie bango basala ba stratégie bazo sala biso sala la preuve est que na peut savoir une stratégie moko makambo nyonso ezali ka etali mbongo ya ebele eza ya bango soko ba tio président de la république na kati na Afrique faut obanda somba bandako pa na bango mbongo na yo faut bombisa na ba banque na bango mukolo kolongwa président mbongo wana etikali ya bango pe bandako wana etikali ya bango si bazungisela bino boyo kaka babotoli biloko mwana président mobo babotoli biloko président mobo mais est-ce que tant babotoli bazungisela bino ke ba congolais ta biloko to botoli pona président bino boyo ayibaka tala bozo yango bomona kango etikala ya bango c'est leur stratégie. Alors vous continuez toujours il y a que prier il y a que bondela sans stratégie Nzambe boko palola molangi
beaucoup si ça va prière mais ce que beaucoup stratégie beaucoup c'est beaucoup continuer à souffrir c'est la cabine c'est la nini Lola Lola, Lola, eh, Lola, Lola, eh, Lola, Lola, eh, Lola, Bisengwe Zalina, Lola. Mais qui bokende na Lola? Bokende pour Bisengwe Zakuna, bokende. Bokoloba, mais prophète a commis Koloba, mais oui, oui, malgré que je suis yimba, kaso je suis pas dans mon logo, mais bokende na Lola, bon, vous vendez la poignée, bokende na Lola, beaucoup fana, bokende na Lola, bon, je suis bani de Tsuba, malade, bon, je beaucoup fi, parce que Lola, Bisengwe Zakuna, bien aimé, mon tako sayote, Bisengwe Zali Awa. Soko awa yo soko négligaka awa o kanto ko mona besengo na lola wo na lolo kende ko samba na makamuno yo tambolaka makamuno so zali awa soko zana tango ya ko sepela soko za tango ko lia soko tango lata bakosa bino makomwa na kat na bible bango ndi bakosa nana sala ki bible biso na koma ki bible yo makambo bakoma susu bakosa yo yebiango. Parce que les diables ne viennent que pour dévorer et voler, piller. Mais il y a un bateau salabiso. Il y a un bateau salabiso. Bateau piller biso, bateau voler biso. Or, na yoté. Et puis, il y a un esprit, il y a diviser, à utiliser quand il y a un pour bomanga. Et ça, stratégie na bango. Diviser pour mieux régner. Bango ba le bango, mais bazan on la Bible. Bazol baké le royaume des cieux est pour les violents. Violence, mais bazol traduction violence. Bon bah non, prophète acté a commis racisme était. C'est des choses que nous vécons. Toujours vivre en go. Il faut en dire, il faut en parler. Surtout le bien de nani akoloba. So bino bo banga ko prophète azolo bango. Na zo senga na bande ko botelima sabandiro. Boté bon matin musu. Vous changer ba matin musu na carte de l'église, to e sabandimi bazwa ba responsabilité na bango. Oui, église c'est cette place ya ko enseigner mais to enseigner ba vraie parole, ya karte akenda ki na ngomba amataki recevez quoi? Recevez quoi les gens souffrent? Ba ko recevoir ni. Banana bino ba joueur to chanteur to ayembaka so ka zo kotsa ba milieu ba ko sala tu ba ko bale saye banana bango ya poso na bango so ba moni mbongo ye ba ko stinda par de déforestation ya les mbongo komi ale ba boto mbongo ba kabli mbongo na 4-4 c'est comme ça, c'est leur stratégie. To zo vivre vraiment pour combien de temps? C'est longtemps. Pour combien de temps ils ont vivre dans la difficulté? Mais bato kaka donc bino biso bango bazo sa ba stratégie bazo bongama bazo bongisa ba makambo bango na bazo préparer siko ba kena ligne ba matina ligne bino kaka ba distraction bango na bazo keshiko na Mars ba décider kutoke fu ba société mususu ko kangama awa ba kene osala na Mars bino bazo baka bango ba yebi ba yima yela nzambe bazo meka nzambe bango ba yebi ma tsela nzambe ba yebi ma yela nzambe ko na lubi photo sondé becréter jusqu'à même à profondeur ya nzambe. Et puis c'est bon, bah yele, bazo zo ba fise, bazo kente. Ba comment to ba commenter. Alors biso suko nini na kat na l'église na biso kaka ko benga na ba démon. Kaka ko benga na ba démon. Démon, oza wapi. Ka distraction na kat na l'église na biso to benga na ba démon, to benga na ba démon, to benga na ba démon. Alors changeons de stratégie. Spirituellement. Combien de démons toujours benga na? Biso ka ba distraction ka benga na démon ko lori sa ba démon na kat église bato kuna bato bazo pousser ma yele bana na bango bazo tanga bazo kende ma yele zo pousser na bango bazo mona musika bozo zela nini tango ba ko kenva na Mars ale boke bo asungunda kuna boke lu asungunda ne ke ko bo ngunda na Mars oui ne ba ko sundu la bino terro yo ba ko tik la bino terro on le ko bino bezo wela nini ba ko sundu la bino ba tikle on bien nandenge bo tambla be ata batiki bino terre on bo baby sango nandenge bo parce que conscience zate mboka na bino moko conscience zate batiki bino terre bo baby sango bo bo so ngunda kuna bo so ngunda kuna pourquoi kaka bango bino te non mon qui conférence moko awa et autre leka boko le ba non prophète mais ndenge makamazo ko to wana ta politique ce n'est pas la politique si tu ne fais pas la politique tu verras aussi. Soko lingi politique te be politique ko linga yo e ko landa yo monde ça mais la carte politique Jésus-Christ bino boluba Jésus-Christ ça qui combattant et loko ba bombela yangwana parce que opposant azako ndima biloko nyo subi ndimela te
fallait pas le voir la bino tout. Attends qu'on s'oppose. Mais l'homme noir attend à souffrir, à son lima. À son lima tout. Mais non. Bon, milengela. Bon, gama boye bake. Non, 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 non. Nan niveau to okendla oyo. Nan nege to okenda oyo. Ha la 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 la. Baso yebe sabino pe na bakat ne l'église baso sabino ke ba na sabino pe ke banzambe nyos tout bazana bango banendele. Bondimi. Bozo lima pe kaka. Et puis bato nyos ba mona pe ba vision so ba ke kaka na ba vision cher na ba mona bango kaka ba mendele. Banzamba ba mona ba mendele ba ange ba mendele ba ngengaka. Oh, avant d'être tiazo ngenga, c'est diable. Nzambe, nzamba za orgueillete. Nzamba be la kisakate que chone, nzambe certain esprit. A mon rappel boite. Soko moni o, na vande na mona zo mingenga de miel, chez zonga, c'est le diable en personne. Bolak sabat on là. Na kat na l'église kaka banda to banda kaka a démon, ou le biso ba démon. Tata na yo sa wapi, mama na yo sa wapi. Le biso, oh le biso ba démon, kaka ba démon yo le biso, ndeko wana même problème ba mari de nous sur la terre. Ba bimisi mari de nous awa a changer église musu so ke kuna ba bimisi mari de nous a quelle église musu bimisi mari de nous distraction, souffrance na souffrance. Alors ba ninga ba zo décoller, ba zo ko avancer. Si ko bozo zela nini bato musu ba bundela bino na sima bo yabo yabo ngonga ba le bakay ouais ngai ko nsamba le belaki ngai c'est le moment bien aimé je préfère ba tata mususu ba kanga ki l'église ba wote ko kufa ba tiki biso na mubulu na ba église na bango ba tika biso na mubulu. Alors moi le prophète que je vous parle na ko kufa teke na tika ba na mubulu ya mwana siko que non na moni pour le ah le la moki non mais ouais dans la vie faut la moka. Biso nous toi qui est responsable et la makamusu to kosamaki et la makamusu to qui na erreur. Moi j'accepte mes erreurs que ben bleu non na il faut comprendre makamusu en profondeur ensemble la côté ngabino ça c'était une erreur. Mais ba chrétien ba serviteur de Dieu bandi makata ba côté na erreur ba monaka molimo mutelubaki nzambe mutelubaki frère mon serviteur de Dieu so ko côté na erreur ndima ko côté na erreur ba prophétie ya erreur makamusu ya erreur. Voilà nous devons assumer. Pour nini bana nzambe soko ye pas prophète au cas que ninge zalaka mateya wana za shuti eza mateya scope ya ko lamusa batu ya éveil mutunu faye ba po mutunu oza créature ya nzambe oza na dipambo katna oyo ki na katna makomeli to ko liten to zana bibundeli oyo to ko boluka bibundeli nyonso ezala spirituel ezala ya boye ela munduki na kobunda. Un serviteur de l'ingo le bateke sur munduki ezaki na kata ndako bato ba yeko menacer yo beta ngote. Ah non, wana yaki makabalu ko be bango bato beta. Bato peki sabato. Oh non, ko so mabe na mabete me yo me kabamboka na bango. Mbeka na bamboka na bango ko mona ndeke ba ko beta no ba frappe. Ba olo ba biso makamsu me bango ba so sa so makamsu. Alors biso ko ba ngoto bobo, biso ba yuma, ba mbendre, tu so accepter tout, tu fandi yo. Non. Na yebi ba zoko yo ka mateya oyo. C'est comme ça. C'est comme ça. C'est pas la peine. Yako nyokoma. Balinga mindegi tozali awa. Bango moko. Si ba yebi ki ba komi na soka. Yango yoki bazo luba stratégie que mbambo na besoin de disparaître parce que ba comprendre. Mais yo mutu mwindo, yo muindo, malgré sambela, mais ozo comprendre que nzambe siko ayeko kote na bino et comme tango na bino balinga mi yo kanga bien, la nanga bien. Soki kaka to raté stop oyo. Toki kaka to raté moment oyo, c'est fini to komi ba esclave ali bela na bandeli. Soki kaka to raté ba étape oyo. To raté kaka niveau oyo to komi ba esclave libela na mokili pe bana na biso ba kotikala ba esclave nga na boyi ke bana na ngai na bakoko bakoya batikala ba passion biso to monaki batika ko sibiri yango non yango zo changer ba stratégie ba yebi pourquoi c'est qu'à moment bono bomoni ke na sai ko teya na ko sakola bino ke bana na nzambe makambo ya COVID-19 oyo oya ko comprendre mokilité bango ba tchaki covid mais na kat na covid wana o bango ba créer pour ba sala biso makambo ba sala nzamba yele biso ma yele nzamba funguli makanisi afunguli makambo e yepe na makambo susu malgré malade yaki malade wana e principe ba ba yele susu e changer pe ba to vie susu mais yo zo changer te yo zo comprendre te yo tambola na molili mais ozandi ni wandeli hein ma yele tate yo zo comprendre te yo yebite ke makambo sa mobulu
donc nde tozali awa si bayebi ke moto mwindu ndenge ozali wana ozotala ngai maintenant suzeraine na yo mais siko bazo ba ndenge nini bako désarmer bayebi ke na kati na bamboka na biso siko bokonzi badezo bakomi ko préparer bazo kita déjà na bamboka na biso baba de préparer na bakoko na biso na ba chef coutumier na biso ba corrompre bango tozala toujours baumbu na bango tozala ka toujours na kati na pasi wana yango bazo mona boye na kati na bamboko batu pesa bino bosumba bandako tika bango siko posa na bango bakende na bamboka na biso yo tiki mboka wana yo tiki mboka Angola yo tiki mboka Congo mais makambo za kuna okende mokolo mususu place zate okende mokolo mususu place kufande zate okende mokolo mususu okukuta bato mususu babuti bazoya na kati na mboka na po baboto na mboka na yo oyebi tina te parce que bayebi déjà que évolution zoya siko bango baso pe tokosala nini bana na nzambe molimo na nzambe yebisaki bino nateyaki mateya oyo nasakoli na ye kolobaki bozongisa bikeko na biso bato mosusu balobi na ngaka prophète akoti makambo mosuni mokili yo ozomona mosuni na mokili nayebisaki bino maloba oyo nazoteya bino nazosakola bino lelo te me lobi ekoya kuna mikolo ekoya koyebisa ke prophète oyo amonaki mosika tala nga namoni déjà mosika serviteur somoni mosika te mona mosika oyo bazomona mosika te baza enchaîné et puis beaucoup monde à moment beaucoup prier ko simba souté ya beaucoup monde besoin de simba parce que to comme na niveau musu to comme na transition musu to longwe na transition to zala ki bien aimé même Jésus m'a ça ba discipline ba disciple ba bondeli mwana aki malade mais ba béni au nom de Jésus rien au nom de Jésus rien mais ba ke ko mona yemo ba bi mais to bondeli pour le monde abaki na ba oni te milimo eza na kati na mono esengeli kobakisa bagene donc kochange stratégie kokota na badimension mosusu mais pas na biso tolingi kokota na badimension mosusu tozoya na bamiracle baserviteur de dieu bamiracle oza kosala miracle yo kasi yo ozondima bancetre na biso te ozondima bakoko na biso te bokoko na biso ozondimango te yo yebisanga serviteur de dieu nini oyo asali miracle koleka bakoko na biso nani malgré to nganganga alors ba miracle ba ça yeye nani ya nzambe te tout le monde ba mbula zo beta bo para bimi li banda ke na 4 kwa 4 kwa atali ko la 6 mbula e kangi kede kanga mbula kuna serviteur de Dieu gam ba sala ba kamande na ndenge ba koko na biso bataka na biso ba sala ba kamande na ndenge kaka bango ba mindele ba yaki ba yeko joie oya ba koko na biso ba memele biso ba yeko changer biso ba komele biso ba komi ko torter biso na makambo kaka ba nzete na biso ba yeko zona ba forêt na biso ba zu ba yeba travailler biso ba tie biso na laboratoire ba tie biso na pharmacie yango biso to lingi mais ya biso moko to lingi ko préparer te changer de stratégie et Grégor boyebi et Grégor lingolo banini et Grégor lingolo bake bozo kumisa batu na bango bosambela ka batu na bango donc bango ba vandi bino siko bosambela ka pona batu na bango c'est ça to kuma ko sambela na bakoko ya bakoko na bango ba Jacob oh ba nani oui na boité bataki bakoko na bango mais est-ce que bataki koko nanga malgré batana kata Bible tout le monde bien koko nanga na ndenge nini soka saki koko na bango mais ngape na bakoko nanga na sima nanga yo yebe bakoko na yo na senge na yo tuna na papa na yo tuna na mama na yo bakoko ya bakoko na ngeza nini elingo lobane kisina elingo lobane luvila elingo lobane racine ya famille na yo ya kanini kombo na nini soko yebi yango beleli yango na kati na prière na o ba nozo ba résultat sika biso to bonde la kimbangu te so le kombo kimbangu te ono kaka kombo kaka moko kombo moko mutebikisa kombo moko yebikisa nini kombo nini yebikisa kombo zaka moko bobi kombo yebikisa moko onga na yebi nini bolingo si tu as l'amour tu as tout yango neleki parce que kombo bango bazolo bela biso est-ce que ceux qui rappellent kombo na yete tamuso azalaka mais kombo na bango ba pindu muna et comment na kombo na bango moko non to ko découvrir makambo bele to ko découper ko besoin di mangate pe bondi mangate bon moi nit na pengui bon moi nit na changer mais mikolo koya bo ba ke prophète oyote amona ki musika bala na bimi na kat na bozuba bozuberi apampa na makamande na ndenge ba prière mususu ya like ezaki na tilate c'est pas la peine faut travailler prison a déjà ouvert et si ba fungula ki prison mutu mwendo bima mutu mwendo lokola mesana na prison azo libo bima te alinga ka zalaka esclave yango yoki tem ezolba libre ou esclave
Kimia olingi kimia tolingi boumbu. Soko olingi boumbu, oko umela na boumbu. Siko boumbu to zaki nango, ezaki na kat na Europe awa. Eko koma na ba chinois na ba indien ba comme ça ba boumbu. Soko bo milengilité soko bo ngomité, bo zaka ka na prière, to bonde là, to bonde là, to bonde. Mais ta to bonde be stratégie na biso na izanini. Bolinga nzamba ina bino stratégie. Bo za ma yelete, bo na ma yela ko créer te, bo na ma yela ko kansate. Bino wana bino bozo ba congolais bozo ba guerre kuna ba est bozo ba guerre ashubo mone siko na ba prière na ba jeune na prière na ba ngobo ba batali ba ange ba kiti ba bundeli biso kuna ba ko longo ba rebelle non ba kili banane ba militaire to ba militaire te po ba kesani ba bunda to ba bunda te alors bongisa armée to bongisa armée bango moko bazolo ba ke to lo baka Israël peuple Israël armée na bango Israël pamba stratégiquement na prière bazali soko yena armée okuta armée et vanda ba armée nucléaire mais biso ka kamaloba ka to jela ka nzamba yena biso na nyoso ayena biso nyoso non to changer faut to changer ba matin na biso to changer matin na biso ndenge bazawana bazo kana ba yebike c'est sili moni mona nzamba yebisa kibino ke bakomona ndenge bazawana ba yebi déjà que ngonge koki bazo frappe c'est bandaki bo monde ba moto zo pela partout ba tremblement de terre ba volcan ba inondation ba yebi ba ngomo ba yebi yango ba oyo bozo yo ko bazo ba kaka stratégie faut changer de stratégie ba yeba siko nengeni bo yebi te siko calcul nini bazo sala la biso mikolo ya to kokoma nini bazala calcul moko bo landa bien calcul moko bazala ngo mikolo ko ya landa bien mikolo ko ya ba mikolo za ko ya ba ko kata électricité monde entier internet ko sala te et le ko sala te ba ko ke satellite na likolo et bouger so o kebite ko sala ta un mois et le ko mo ko fonctionner sur le monde te makambo bazo préparer yango bango nde milimo na mbento wana bango ba se préparer en conséquence ba yebi ko lia na bango o ko sala chaire le ko mo te po soki courant za te le ko mo za te ba internet ko sala te et le ko sala te boko mona même na banque o ko sala ba échappé o na carte bancaire o ko somba te o sala le côté na sengi na yonde ko la na ka bien soko za kana mo li sungi luga kata moi 500 moko en espèce ata quelque chose moko en espèce et vendre la rien ndako parce que ce qui moment ngo koki o ko za na mo espèce o sumba biblo parce que sinon te même ba carte bancaire même voyage même avion ko tambola te et là, on prépare même internet, nous sommes bloqués. Bakolo baké système solaire, et ça bitumba ya molimo. Toujours bunda makambo. Ya moi d'attendre aux bunda na carte na prière na yo, na prière aux bunda la bosenga ka ba arme tout toko bunda na ba arme nyoso, na bo koko, na ba nyoso fo ya. Poto longo, ba belle na ba koko na bango. Bakena na ba cimetière, ba zo ba cimetière na bango. Biso ba cimetière na biso to tika yango, les morts ne sont pas morts. Yango bozo mona ba embouteillage bozo mona na ba kisasa ba maboule soko salama bozo mona kaka ba réseaux sociaux ezali ba koko bato to kunda na ba cimetière bazo tomboka milimo na toko tomboki et ça ka ba érosion pour ni to abandonner bango sur na tei maté bokolo ba ah mais prophète makama to makamo moi kama mukilité le lo bozo ndi mangote me mikole ko ya boko comprendre que to tika ba cimetière o tika cimetière a papa na yo ya mama na yo o tika bango et là ba esprit oyo ba benga koko ya nini et ala mwana mukeso ka kufi lelo akomi koko na yo na kati na tombe yo siko tombe wana yo ke no bongisaka te bongo yo mokolo okufa siko place yo siko bozo yo ba ko kondo wapi siko po ya baninga o bakufa kuna bongisaka te mais tela bango awo bazwa ba tombe na bazo bongisa parce que l'esprit wana siko tombe ke tambo na tina ba balabala bo mona bangonga moko bo ba boucher sala na bo touroute bozo baté na bango tozo tambo na bango elongo mais bo fuma mi famule moté bo sika mi famule bato mosusu bomona bokutana na nzela baza bato bakufa balamuka totambolaka na bango monde eza yo moko te makambo nazoloba oyo moto ya molimo na moto ya mayele ayebi siko biso toabandona bana kanda epuis bamboka na biso ya soki babandi te ke babongisa bacimetière baapese baesprit mais bango basalaka ngo basango mpe basalaka ngo so bamoni clair te bakendaka na cimetière bakesala bacérémonie moko mpo baapese baesprit pour nani babiso bazokenda bitabe bakenda bitabe pour bakitisa bakoko na biso bazaki soki likambo ya leo bamemasanga nsamba mpo bakitisa basengi peke bosilika te tututu mais ti lelo ezali
Mais biso tout ça la raconter église de réveil église de réveil sur yagi na nini et ko tsamso ma bunga et le ngulu sur ba kamusu bokoko wana non wana kutime ah to ko kata ba kutime na to kata ba kutime ba lien kutime yo kata lien ba kutime siko ba pasi yango si bo kata ba lien so ba kutime yo kende ko kata et pas yo botama mi sisami chopu na yo kati ba lien mais so kati ba lien yango ba désordre de famille to kuma koswana tata leki na mama leki ba yoko na kate leki na cousin ba yoko na kate parce to kati ba lien diviser pour mieux régner ba kata lien ma be mais lien famille ba kata comme to kata na kata to o kati combien de fois to kata ba lien combien de fois bokati nyonso ba prière to sali ndeko vanda penza réfléchir tout ce que nous avons prié na to kata na to sala et pese biso nini to zui nini c'est nous toujours qui en pâtir qui souffrons c'est nous toujours qui souffrons nous ne devons pas continuer comme ça nous devons dire non pendant ensemble beaucoup de mes prophètes siko il kamuni ali oui malembe na okena bino malembe donc il m'a monté malembe vous comprendre que non moi je suis toujours révolté de ta souffrance na souffrance na yo na passe na yo na ndenge bato ngo na kat na moki na poso ya biso makambo ebeli to sala biso te kaka biso to sala biso ngote mais biso ba toujours futa koleka mais pose-toi la question nzamba pesa yo boyebi nzamba pesa makasi nzamba pesa mayele mais ozo luka susu nini ozo bunda na susu boyebo pour nini moto mwendo voilà kaka muka bango mo bakoya ba potizio soko komi président bako luka kaka ndeko no mo pa ya boma pe moninga no ka ye mo comme ta boma bango ba sala diviser pour meilleur ne makambo bazo sala biso yango pe ba komana kat na biblia na bango bazo sala biso. Vous voulez qu'on dise que le diable c'est qui? Mais c'est diable c'est diable ça bango. Ato ba vandi na bango to sala bango oui to moni makamba sala ba sala pe makambo to le but te ke bato nyonso o ba zadia ba so ba sala mawa ba yebi pe ba sala malimo mawa la mais la plupart bon ba zo diriger monde les 13 familles Illuminati ba simbi monde o yo bango ba lobi ba sala so ba bi ba ko kotsa so crise ba koti crise bango ba ndeba nzambe la bisoti oui bien voté. Attends, gagner na yo, non, au nom de Jésus, tu vas décider, lobby que courir vous allez vous allez, tu vas dire que bakangi essence à la tête, mais essence peut vous à la tête. Ils font ça. Oh bah on va décider, on va décider. Ils font ça. Bah là t'as monté ma bé, monté ma ya diable. Oh bah on va ça, attends gagner, attends quand tu ma prière, nous allons battre sur ngolu, na grâce, tobika na grâce, na souffrance. La grâce. Mais il faut changer cette grâce-là. Non, intelligence. La grâce n'est pas l'intelligence. Pourquoi quand tu vivras dans la grâce? Bon, nous avons appelé ce que nous avons vivre dans la grâce. Car grâce. Mais oui. Mais nous avons appelé ce capacité, il y a réfléchir, il y a comprendre, il y a pas si kakabiso. Minyo ko kakabiso, kufa kakabiso. So bani babo maba, bomi so bani batinde. Donc comment le quoi? Ton dit ma peto abana bitinda. Chuba biso ba vaccin ba sali ba ko sala ba so ba mvuki nana ngwa so la mbanga tana ba mboka na biso kuna so ba ni ba tshele bino guerre do ba ngwa ba tsama nzambe o ba ngwa lingi ba sala yango ba so sala balinga mi ya bana nzambe photo so ba arme nyoso ezala spirituel ezala ba arme nyoso ezala oya ba koko na biso photo kundula to bele na bango to ko bele la bango basali to tika bango basala ba mise ba kangi bango to tika bango yango bazo tomboka yango bazo mona ba mise zoto bango ba yebi pourquoi ba koko na biso ba squelette na biloko na bango zaki mabembe bango ba kangangwa ba limpe ko zo sango te pourquoi les biso to yebi te biso ka ba distraction kaka biso otambola ka otambola tongo pourquoi to mais bango bazo continuer ko avancer or que bato bazo sala la milimo wana bazo sala et ya ba koko na biso eza ya biso ba pouvoir na biso avant ba sala loko na kat na monde entier fait outre ba mboka na biso ba mitu ko nyuso bazo sala ba fusée ba arme nucléaire et outre ba Congo et outre ba Angola outre mais bato bazo souffrir eza biso ah mais non
soko nzamba pesa biso biso moko soto yibi ko sala la matière ngote biso soko jonga atako to jongo ovanda ka o telebi balongola biso mayele distraction bakoto biso distraction ya ko mela na moni président de la république ya mboka France asali conférence ba africain ba kutani na moni batuka ba pays le ba Togo ba Sénégal ba Burkina Faso ba Congolais na ba Angolais rien Congo kuto yo ka pays francophone ya monene ba Congolais ba sate kokamwe bo bato mayele to yoka awa bazate ndingi nini na makambo pe bakete pe ba défendre mboka ba kelo mboka kaka non parce que to kende l'église to kende veiller to sambela to bondela ba stratégie dans ndingo la té oui to ko sambela mais il y a des autres choses nous devons changer to changer ba enseignement na biso je préfère que to vendre biso nous tout que si quoi enseignement ni to ko enseigner ba il faut éveiller le peuple il faut éveiller la nation il faut éveiller le peuple de Dieu pour avancer. Bien bon quand c'est quand on va au Égypte pour baba Israël ba bien et ça y a ningwana et il y a pour la prière. Mais il n'a pas camébé. Soko bundité rien ba palestinien ba on ba bunda kana mabanga ba takubeta. Pour so ba salangote. So ba salangote ndesi ba botolo ndi ba vendre la bango ba vendre les bango. Nenge moko na bamboka na biso loko bato bazo lobate peuple la lobakate peuple la bimarate donc allez peuple loko la lobakate bimarate ba yebi ke to ba yuma to lobake loko te bolingi ni président la lobaba bobima président ko lobande wate pour ye moko déjà ça cible na bango so ba meki ba ko maye bo yebi bien ba sa emprisonner na ba président na biso ba sa emprisonner ako lobanini mais so yo lobi yo moko telemi bango ba boyeba yo ka biso so la nane oh non parti politique mutu moko bima anya ko loba mutu na pas bangali wa soit le bureau bomaye et ça des yonde faut avoir conscience et ça des biso faut avoir conscience faut te ça na muto ayi bake et ça tourne ayi ko tombe les Grégor na bango Grégor ko kumi saka kaka oya bango kumi biso to yembela ba konti na bango to bonde la pona ba tata na bango ba koko na bango ale bango pouvoir zo mata biso ko to ba koko ya biso to bosana yo kede ko ba kimbango c'est kimbango c'est yoza zobayo wa mayele te oyibi pe histoire te otanga penza te okota penza te pour tuna te nana ngwa zulu indépendance na Congo pour jouer indépendance na Congo nani yete azaki mutu na nzambe mabunda na indépendance kimbango combattant boyibi histoire te botuna ka ba histoire bokota roi Léopold II bakanga ya kimaka na Allemagne taka kimina na Allemagne nana bimela ye kimbango bimela ye na kata prison yim taka na bimise na kata prison boyibi histoire monte mais Kimbango a yebisi que enfin na bimisa yo signer indépendance a signer on a carte prison Kimbango a bimela l'esprit Kimbango boyo Kimbango indépendance yo zo gang so ça serviteur de Dieu zo gang to tambolo zo nguruma na mboka parce que Kimbango a saka makambe belé na mboka wana Kimbango ya église te mais Kimbango ya Kimbango o ba benga mvuluzi parce que bokolo ba ye pa komi muta Kimbango mais ça beso na komi muta na ye masa kokona biso saki makambe belé pourquoi to ko nier makambo muta sala biso to nima bato biso to mona te to kuma pa na bango te ba pesa biso histoire na bango to bonde la histoire na bango to bonde la histoire ba ya ba Jeanne d'Arc alors biso to ba kim pa vite pe ba kufa pourquoi pas non il y a un certain moment quand même il faut bon dire quand même le corps a bien besoin qu'on nier à bien moko et là ko peut changer ça te bon zong la ko belle la ba Grégor na bino mais Grégor li bani ba koko na bino ba pouvoir na bino bo zonga na source beaucoup mona makambe bele ko zonga soko to zonga na société to connecta to belle la bango to ko bango nde bato bano mata biso to kita c'est ça c'est la spiritualité c'est la divinité na ko fungula mo après makambo na ko fungula bino après parce que oui un certainement na lobby bien na ko kufa te sans que na lo ba vérité ma botika batu botika la batu musutu na bana na batika na ba passo biso ko non faut fungula bana si li salia ko mona ba koko na bango na mboka bakene ko mona si li salia ko mona ba tombe na bango bakene mona ba tombe e ba koko na bango mais biso kana bakene ba ko pensa te ko kende te so kena mboka ba ko lia yo mais je go sambe na pourquoi makambo bazo pekisa biso or que yango na nde eza base na biso moko yo ke bossa maman ya yo na papa ya yo voilà tozangi ebele elingi oloba nini bato bakoloba mais siko prophète tozo comprendre te sikoyo atiki ne yesu atiki nzambe atiki to nini akomi nani te
sikoto yeba siko yesu biso tokumisa est-ce que ça penza yego biso tokumisa soki ye muto kumisaka mais pourquoi ba kambo iso umela ba passe zo umela kat na biso soko ye to landaka pourquoi ba passe zo kat na biso et sengeli muto mituna ka mituna eza mabete parce que la kat na biso église de réveil et na makambe belé musu to tika ke ezaki très important mais biso ye kaka lobi kaka nzambe biso mona yango diabolo ba parents ba koko na biso ba nani to moni bango ba diabolo to bengi ngo koko or que baza peke makama nzambe biluke belé to tiki na kat na biso to lobi to ba msusu de bazali wana même na ba mariage église de réveil même na ba mariage ba boyi kutu ba famille bazala ba biso ba kumu ko sa ba mariage na kat na église sans que ba papa ba na maman ba yala mariage coutumier pa na bango et comme le kola charnel et comme le kola ya satana ozomona ke et comme na destruction mais tant que tu na makat na maladie ya covid bon monaki mingi ba pekisa biso to simba boite boko mais nani batanga wis to zongeli ko mela batanga wis to ko mela ba bonobo to ko mela ba so ba clou de girofle to ko mela ba feuille laurier ba kamadere ndenge ko mela boko te to zongeli boko te wana boko te biloko yo liaka wana mfumbo yo liaka yo wit na boko te pourquoi liaka ngo ba ko ba la ksa biso nana la ksa mfumbo yo liaka oyibi mu la ksa mfumbo yango botuna ka boyiba muto la ksa mfumbo zala kimbangu mfumbwa oyo bino botekaka kimbangu tanga kendaka na Équateur bato bazaki na nzala ayibiso bongo zo matiti oyo bosala ngo bolamba ko na mwamba bolia boyibi makambo te amoni boko découvrir makambo belé lelo ko mo dondo ko mo kede ko suma ba mfumba na château oyibi muto la kisango voilà il y a certaines choses na kat na bino musu to tiki o bokoko mais bokoko na kat na fufu yo lia na kwango yo lia yo mto sala ngo alors donc église et quoi embrouillé biso babilo comme sous to tiki to abandonné or yaki très nécessaire na katna so yaki très important katna so église et kabuli mabala église et kabuli ba famille et bele ba yo kana kate oh esprit famille na yo maman na yo ya na yo leki na yo ana pasi oh esprit ya servitude on esprit ya servitude bo kabuli mabota bon soki mutu ndeko na ya na pasi nana ko sunga ye. Alors que l'église, ce que je côté, que tous en abolingo. Bon, on a cette confusion. Que tous en abolingo, to linga bateau, to aider bateau. Alors, biso moko chose ne koya na pas ça le kabo esprit à servitude. To sungate, to salaboité. Biso bateau pe ba sungate ba tongi l'église wana ba yeda ba miso ba kuya. Ba miso ba PDG ba konta na l'église ba sali ba fond ebele ba kuyi. Mais les lots, ba se retrouver par terre. L'église wana zo sunga ba gote, l'église ba ne porte rien. Alors que tant ba zo sunga l'église, ba zo ko sala l'église. So ba to wana ba la problème. Et sengeli pe l'église sunga bango, et visiter bango. Tu comment na kat na malade ya Covid, tout le monde yango. L'église o to benga l'église. Mais ce que malade yé ba ko confiner ba to peuple ana passe, peuple ana nzala. Mais le même peuple wana azo belo ko connaître mais ba zo connaît ko senga ye mbongo. Ba zo connaît ko senga ye, au lieu qu'est-ce que l'église est visiter ye. L'église est lié social. Lié social, action sociale, il faut là pour aider bateau, pour visiter Barfélin, mais puis sur votre la carte d'un bon biso, Barfélin, les cicatés, bateau news tout. Donc l'église s'occupe pour ma camarade, bana bakou temple ba cheguer partout, bana bakou ba kuluna, mais mbokango l'église maka, ketoli. Yo monaka ba kuluna na période na biso, na bokoko na biso. Na teli biso koli na bokoko na biso ndi to koli ndi baza kola kisabiso omona ba kuluna yo so mona peut kuluna kuma kota tina kat l'église ba ye ba bete ba l'église ba botre ba mboko l'église ba violer ba na l'église makamone salama mais ko sama na période wapi o l'église zai belé o to zo semble ba ba utaki ngomba ba ye ba violer ba na bana ka ya katcho biso do boti makamone samina biso non oko toucher ko de papa te oko toucher mama te donc biloko belé biso to tiki yango le memi ba malchance makambe belé na kat na biso. Mais alors, tu comprends, tu as tout bon là, tu as na carte prière. Et ça m'a comme tu as na carte prière, et ça va action, il y a boyé, il y a moussouni boyé. Et ça m'a comme tu as na prière, tu vas faire les bazakuna, et ça m'a comme il y a quoi tu vas na prière, et ça m'a comme il y a comme on va aide, il y a comme ça va faire les balia. Et ça m'a comme ninte. Hein? Mais si tu es à mundele, oh, tu as le blaka mundele, et il y a ma comme réalité tout le bas. Mais ce que problème est allé, bah yé binding bah landera de Kambora, bah yé bateau bah zangi, bateau yo le ko bazo salate, ozo salate bazo chamwa mbongo mo allocation mo pour bah yé bah aussi vivre. Mais pourquoi biso to ça on parle bisoté?
Pourquoi biso ko sakasa biso? Donc mayele na biso ba longola to koma ba vrai ba zoba et puis toujours raisonner na mukuse. Ya to so senga na nzambe. Changer biso mayele bakisa biso makamtsu parce que ndenge ba zo raisonner et ya ote. Nous raisonnons mal. Mal. Alors, prophète n'est pas quelque part ça, il a rabattu l'esprit, il a rabattu ma vision, il a rabattu c'est pas la peine. Ma vision, ma prophétie est belé. Nzamba siliki pour la Congo. Mais nzamba ngwa silika na Congo. Et là qu'on est biso ba Congolais to sali na kat na mokili bato ba bomi mokili. Ba ça le problème de ka biso nzamba siliki. Kaka na kat na Congo to nzamba silika tomboki parce que de ça wana a tomboki mais mokili mobimba zo sala ka masumte ka biso ba Congolais, ka biso ba Ngolais, ka biso ba Ivoirien. Hein? Ata nzamba wa tombokela. Toujours cause la nzambe makam na nzamba siliki na yete na nzambe ko nzamba makam na yete et makam na biso moko ka nzamba siliki nzamba tomboki ya on ba passer zali voilà a tout côté ba prière to se boni biso ba nzambe ah nzamba zo seka afin de quoi bi bozo lokani ni sina pesa nyos bozo na ba diamant boana ba wolo boana mai boka ba mbisi na mai bozo na mabele alobi na sali mabele on a pesa on a botabi cette terre soumettez-la. Donc ma belle c'est ma perception ça ya biso ba to koyi ba ke so to tia oza pollution ba to sala boto za mabe yo zo mona wapi ba to na quatre église ba to ba sambela ba wuti na quatre église plein mais li bosso église full poubelle mais conscience ba to ba ko lo ba te ke le to ko sambela te le to ko sala prière te photo combattre longo la sanité oyo na quatre na prière to bon lui de sous mais to kombola balabala sur toute sa propriété mais voilà. Voilà, vous attendez quand bateau sous ba yala sala bino et presque bino mo bozolia ba foulou ba poubelle ba kamane est-ce que la carte de l'église ba ko le bateke en tout cas toujours action ezali awa ba sala na nzambe zo dimanche ko zo yakuna to ko bonde la te biso nyos to ba ndimi nyos to ko lokota ba papier to za tamra ba bala ba sachet to mona na ba salite nyos to ko boaka tout ça on a carte na ça toujours oui nzamba ko pambola parce que ça action au bino ça les stratégie bino bozui nzamba pamboli pe batou bato pe bazo kimia mais bozo yaka na kat l'église sanité zali makabe bala na nzambe botala neti maya komela na koyebisa bino ka keloko moko c'est simple mayo yo sukula na douche mayo sukula ba san na kat na cuisine yo mundela boka ngote nego zo sukula na douche wa mayo zo kende wana mayo wana kendaka et place mo na ville na bino ba récupérer ko ba bengo épiration ngala kendeka na sina livra na zako livrer sigala mayo nyoso bato bazo sukula na basani kenda le sikana et puis bazo ba traiter yango bazo ngisili bino na ba robinet o bino ba ko traiter ba zo se bango chouchou place bazo sukula na ndebo sukula basani les mêmes mayo bino sukula mundi la ko tsango a et puis mais biso to zana ba mayi ba bazo zanga maya komela bato zanga maya komela to so konika ko prier to ko non ba na nzambe Yangwana, kola batela bino, kola sunga bino vraiment. Non, nous devons vraiment tout changer la carte na biso. Nzambe. Mais stratégie nini. C'est quoi les kamoni toko ça, yeba yezo yo sambela. Est-ce que ça vraiment vrai Jésus? Nzambo yozo la, ça frère nzambe. Et pas yo sambela église wana banda yo banda. Est-ce que ils appellent l'église au monde bola mon carte na yo échanger vie na yo ce que changer vie na yo mon peut balé ndeko vandi au continue mo bakisi mayele mais ce que je ça les côté pourquoi continuer toujours ya konyo comme loka musala sala avancer ndima développement moninga mais l'église ya biso to sambela église moko o balinga bato te église moko ya jalousie na kati muto ajwa te église moko to bomana église moko to lokana église basanga nza bazo pesa na ba poison mais pays o bato sambela ka poison et tondi mais non to bonde la kaka ozo ke na kati d'église na mosali na nzamba ozo banga si to ba poison non on peut pas avancer comme ça. On ne peut pas avancer comme ça. Ah, non. Oh, prophète, c'est quoi Nzamba le bien, appelle ça yele. Connaissance, intelligence. Il y a quoi que sikoyo, ngafuna bongisa. Ah, sous la salité, le bibana n'a pas lié à tenda qu'on a refuté. N'a pas la pongite n'a que luka, kende ko beta.
porte nzambe akopesa yo kende koluka kende ko bouger kende ko koma place bato bakoma te yo lobi okokoma affronter ba morceau dire okokoma nzamba pamboli yo ba biloko kaka kende ko pesa prier oui il y a un temps pour tout et il y a un temps pour tout era mabondi les era mabondi era musala era musala era ko bimisa era ko bima et ça quand yo joue prière toute la journée bat à l'église bat kemangenge bat keboye ba répétition mais bat ba ko sala nini bat ba les mêmes bateaux na poko baso do belé baso do belé bi ko uta wapi bosa ma belé bosa na bilanga bosa ma kamande na ndenge non faut te ya batu faut te laksa batu même a on a kat na poto ndeko yo utaki na kati na Afrique nyo comme ba passe pour ba visa na ba jeune yo kotaki o ya on a poto au croiser mais zo salate et ana ba bazana ba sans papier bazana ba sans papier ba zo sala ba sala kanini mais yo to muso sana mokanda zo salate ba zo sala pe au monde peke au sengi pe quelque chose au monde peke abimisi yango c'est les hommes courageux c'est les hommes faut encourager matabo yo zo mokanda au sama kamuzusu toyaka te poto tia tokota sikondenge nini eza boye atoya matea tanga kendenge na ngomba amataki boye non nzamba zo sepere na binote pas zo sepere na bisote to changer ba prière na biso ba hypocrisie pampa ba prière ya pampa boye logo zate boye bobondi butu mubimba bada tongo titu ko kabla mabana batu ko bimba na basi batu makamane na nga après to zolo baka ki ale non faut arrêter moi je dis non balinga me bana na nzambe na yebi mingi bakoloba prophète akomi wapi bana nzambe makambo yo partagez-les anga yango partagez kabulango su yo boyi memi koleko ya et si balendi baza sur makasité yango bakomi changer ba stratégie mais biso toujours là la pongi de nzambe ça peut faire que ngonga la bine koki yango même kimbango azo beta partout azo beta bazo mone partout azo mone na partout mais eux tondi ma yepeki ataka mais il y a batu moko bazo ba freiner ba freiner le développement on a EAT ba kamata ba même la biso Vatican na kat na Congo non makambo zo mona na makambo zo funga makambo zo mona ke sikoye komi ngonga na yo moindo même la prière peut-être que nzamba yo kayo mais portez-en vers bango déjà si ba yebi ke pona bango c'est fini bana nzamba bon mona te ba cathédrale le peda moto boyebi tina cathédrale et peli moto pela pe moto na yele tina ba zamba tina ba nyama bango ba komi ko kufa tina ba inondation yo so mona papa démissionné papa comme ko fuka menana ba yindo na ba bolongo bo mona te Joe Biden a fuka meli muto mundo jeno na se bo ibitina bo zo déjà accès que et comme tout na bino bokende mais bino bozo raisonner te bozo ya na carte église kaba démon na mono ba démon ba mari de nuit na moni ko tuntu kale lukuta ba ko l'église on ba yila yiso ba kambora ba l'église de réveil et ça y a bien sauté ba yena ba pour ba servir biso ba yeka ko côté église on a de réveil pour ba distraire biso lu botala bien na Congo le les autres salles de l'église on a yo za na poto yo mdozo nyoko ma ko tinda ka mbongo mikolo nezo tinda mbongo mikolo me ba sambela ka ba kende ko sambela ka yo zo sala o tinda mbongo ba sambela ka tous les jours mais sur le problème sur malade sur le kambutu mutakufi yo comme do tinda ale ba zo connecta ta ba prier o la mo ta peuple ko bo yebi sa ta bande ko na bino na matéya o bo kaboli la bango bazwa qui est trop c'est trop il y a un moment photo de ba que non so bo quelque chose ko sambela ba église wante et Grégoire ko kita pouvoir on est ko kita boko mona ba mendele pe ba pour potambango surtout tika kokumi sa bakonzi na bango wana to tika kokumi sa église na bango wana netu boko mona bakokita ezali na mokonzi moko na Congo ti boyebi te président moko na Congo ataki ne Grégoire nini ba animation photo yembe na kaito bini na kaito yembe akana puissance pas tout ça yembe là pour tout bini là mais tango tika ko yemba animation silaki to yembe le shooter makasi pe silaki boyebi ngote to koma kaka arrêtez faut pas arrêter boy ba siko nzambo bozo bondela an kombone nani yezo ngo bozo bondela ya yezo ya wapi ekeko bazana kuna bango basambela kuna na fatika basambela ekeko ya mwindu mwana pe ba mema Jésus ya mwindu
ali ba ye nango awa ba kabati ba balu yango comme ba couleur ya pembe comme ba mindele siko to so ba te siko ka ba manipulation na ba manipulation ba pyramide bozo mona ba pyramide na kat na Egypte ba pyramide ba sala ngona ba koko na ba nani ba ta Congo ya Congo ba Congo le 25 février awa le 25 février oya 2022 boyi makambo se préparer boyebi makambo bolola ka ba pongi bola ba pongi monde entier bazo ko tala le roi top music oh peut-être que pharaon ya pharaon a salaba makambo ba invention nyoso ba mindele bazo mona awa ba biloko nyoso bazo mona na mwasi na mpanzi nini mutu mwindo na fliti le kwa kimbangu so tel peut former ni dit ka kimbangu fliti pe wana fliti pe o kimbangu za obeta kaka pe fliti ango isama na bois noir ango ebuta wapi ebuta na ba Congo kota ba nkamba kuna donc moyen ko de Égypte na bois noir de ba biloko ba so l'accès le 25 monde entier ba so sumba ba billet parce que ba bimisa yi première fois so ba bimisa sauter mais so otali o bike o penza koko na biso makambe belé donc o nyonso so de kawana o to so lo bakaka o to benga na ba égyptien égyptien o biso so ko benga na o ke ba koko na biso moko o to ba to nyati ba égyptien donc zo nyata ba koko na yo moko ne ba bongo le ba pindu mo na histoire voilà o ke ba koko na biso moko ba butaka na Congo ba mata ti ba yiko sala empire wana na puissance wana nyoso bato bazo sumba ok na ba mise ou ça ba recherche monde entier bazo ko tala ye le 25 février bazo bimisa ko première ba bimisa sute yo le kana ba télé o tala ba makambo susu mais biso ka ba disa wana biloko mukile biso kaka diablo na bengani ye na beng o bengana bango no benga mais makambo yango wana to yebe peut-être que kaka ye wana kimbangu wana kaka ye wana so tali pene na ndenge bacha nini e ko na ye ne kimbangu ndenga la tali puta ko kama me boyebi ti bo beta ba recherche ko bo ko ta ba recherche boyeba histoire so ko yebi histoire to perdu yango to puta da po ba trompa ba kosa biso di kama mukeka ba balula kaka boye bien aimé. Je comprends que moko na moka zuma yele ezanini pour le baïsa si connaît solution ezanini sala bilan bo réfléchir ba serviteur aider bandimba zo nyokoma l'église na biso ezo ko avancer té to comme makamoko obi un moment bo forcer les cambo sala ezo simbati bandimba sous souffrir bénédiction ajoutée nzambe asala exception nzela mosusu yango zo mona ke bandimba zo bondela résultat ezali susu te azoyoka te parce que esengeli to changer tic tac to changer elobeli to changer prière na biso nde bokozwa résultat kaka na oyo bobandaka wana combien des années 20 ans 22 ans 25 ans okufi okepe na enfer yoka so okende na lola bozala na lola ozela ko okende na lola biso tokende ka na lola nde bakosa bino lola nde ozo vivre awa lesa bana na yo lesa mwasi na yo lesa mobali na yo vivre soko ezali bolia bombela yango wana nde lola yo ozozela lola nini yo okende kuna wana ndenge mondela kosa bino aloba na bino ndenge wana ke bisengo eza kuna me ye azo vivre awa ye azomona bisengo bino bozela kaka bokende komona kuna yoka tromperie yoka manipulation et puis ton ndima yango to ke yango pe to te yango pe na kati na l'église allez lelo ezali mokolo oyo nzambe apemaki mokolo saba ngama te wana eza shooté erreur mokolo nzambe apemaki nzambo ya nzambe akeli nga apema nzambe sapema alors que le esprit na ye ya tambulaka jour et nuit pour ne pas exploiter mokili biso zo ya mokolo nzambe apemaki mokolo nzambe apemaki mokolo nzambe apemaki apemaki wapi di apema alors que bible biso moko peto ya suna confusion Dieu ne dort jamais je crois que na ko pema da azauli ba frit azo pema tsuka tiki mokili atikili yango yo atikili yango to noko to koko moko boya ya famille na yo po akamba on berer faut corriger des choses
Bible ezali pa bato bato bakomaki yango. Bible eza beaucoup ezali bibliothèque, Bible bibliothèque. Ya koyeba makambo nzambe na kati. Bon ba lelo komi boy parce que tout le monde a clair. Ah oui, il faut dire. Tu comprendre où ils sont dans la carte. Il y a bien, tout le monde est clair. Non. Eh. Les royaumes laissés pour les violents. Bah, grand violent. Biso suko kaka brrr ngala so ba pêche koto yo ba beti koto yo pesa sur le temps ma koto mais bango so beti koto a Julio ba arme a Julio ba ayika a bobimbo ka bino bobimbo oh suko les années makamni nous au mona ce n'est pas la violence tout c'est la violence mais to yeba ke na katna oyo zo sala moninga ozo yeba moto tika izala comment yo zo balanga comment ça la be nan apenga na ndimi yango et puis l'accepter yango puis la tamboli nango non. On a réfléchir spirituellement. Maté elle est là. Na sengi na pour réfléchir au vanda, au kanisa, to zana nzambe, to boyi nzambe te, to tambole na ye, mais d'une autre manière. Il y a bozobate, il y a binyokote, mais avec des résultats. Tikate nzambe na lola. Amona yo ndeko. Amona yo libota. To sana bino to tambola na bino sambe na lola mona yo asunga yo kolo mobateli ya solo mokengeli babengi yo Dieu créateur yo créé mabele o créé mai o créé moto o créé mopepe ne babengi yango les 4 êtres vivants o sala kana nyonso pe o créé nyama zamba ba univers nyonso mutaza na nguya na kati na koloba na ntina kwa yati na sengi kaka misu na biso sayi okufa ofungola biso misu opesa biso boyebi pe mayele toyeba ndenge kotamba tokosami mingi me na mayele oyo opesi obandi kofungola biso yeli biso lumière me bato bazali mosusu bazokaka koboma lumière wana me pesa boyebi bimisa peuple oyo bimisa mpate oyo anyoka metango molai na kati na boloko oyo na ndimi tokopesa intelligence okolakisa biso na bandoto na bavision okolobela ba mosusu bayeba yo ozali nzambe patela mabota na bango patela na tous les dangers kotika bango sute bakwesa na bitambo ya diable na ndimi te mokonzi yo ozali na bango yo pamboli moko na moko talobi bongo amen. Vous savez qui bon on a quatre machines na bino ya télévision de là ça pembele TV. Partagez Matéa Oyo. Kabola Matéa Oyo. Kabola bateau. Partagez yango. C'est très important. Payo kaka ngoli susu. Maloba e bimi lelo. Peut-être monsieur Rozoki ça yo peut-être monsieur chose en a doute mais côté me kolokoya. Et ko solution yo me kolokoya. O ko comprendre. Je n'ai pas d'intérêt. Ya koko sabato. Ya ko loba pas d'intérêt, ya ko soa ya kat na bato. Mais intérêt, bato ba yeba babika, ba yeba ba connaissance, bato to kota na divinité. Nde yangwana. Bozali na kat na compte PayPal na bino pona ko sunga chaîne na bino. Bo sunga yango bo yebi bien. Ndenge tozo tungisa na kat na chaîne, na ndenge bazo ko blokango, mais nkolo abatela yo na bolingo wana. Nzambe na lola amona bino. Je vous remercie beaucoup. Nalingi bino mingi. Nzambe na ngoya kutu. Dieu créateur. Alingi bino mingi. Nzambe tata. Nzambe mwana. Nzambe molimo santo. Azana bino. Na pamboli bino lisusu koleka. Merci. Alléluia.